Alors pour na bana Lyon, ndeka masula mozali 13 avril. Le 13 avril, atterrissage forcé na kacha Lyon, acoustique, avec Pichen Kambilo, pour sentir ma solo, JP Batiki. Écoutez ça! Banaka bolingo loko na bana mapasa bolingo loko na Tristan na Ize ikambo nini oyo balimbisaka ate nandimi mabe na mana salaki yo kolinga yewe koma cheme de la croix mbongo nini ekomi kolianga makila ye loko nini nasala mishamino. So kepi me linga imu yipia mabuji Muteme yeba nango esika yome minga Mboli mweza nga nango aje Richard Lelo. Aux yeux bleus, Jean Bedel. Jean Bedel Gala, Bouzin Gala. Vraiment bambote a trop patimbe ngani yamamoto. Fabrice, Bonayoji bana kipa vita, Bonayoji. Vraiment, vous tentez battu na bino kimia na ebi ke di Londra ozalawana pa sexa. Hans ozalawana pa cha diki diki. Mais Pichen Kambilo pe ozalawana pa gratte guitare pa permettre lema aimba. Masalanga di koko bo kongo na bo sanite. DDC. Vraiment, na pesi bino tumbote. Papi gen, tolobe la vie. Encore, na bo sanite, tonton aliré na Lyon. Dadi Mokano. Tchacho Dembela, mère de Lyon, viens na nga. Encadré car nous mais ça n'a pas encadré. Na bosanité, Kanimuyamba à la savane, restaurant Cour des Grands chez Tyson, JBM Service na Lyon, Gérard Kassiama, Bouyamba, bande qu'on a vu nos barouillards bien, les 13 vraiment soirant on nous allait bien, avant de partir aller mana Kinshasa, vraiment basalamato. Naina vandi na mokilie, naina zui mwa site, na kimo bande na ngai, na nkosuka wapie, nzambe wa mpungu, atinda linga bolingo, yekelamu ya nzambe, nzaki na peta, mkolo na mkolo, sama kosambe la kanzambe, ya baki selanga mikolo, la mulanga na yo, tabota ya biso banaye, maman to sala ya biso libota na emie aye zakina na kotenga na bolingo na biso ye zala boye bailo yokanga bailo kanto tena ma tumbe tababora mo.